Shalom, shalom, bien-aimé dans le Seigneur. La paix est bien na kombo na Yesu Masia. Eza anga maman matanda TV. Maman na bino a Yesu na tando eke. Pona kola msakaba mémoire na biso pe ko baksakaba mayele na bomo na biso pe ko kende liboso na kosala kamalam bien-aimé. La paix ba mbote na nga na ba pone na nga nyoso ba basabona. Balanda kanga ba emakanga ezakara bongo basepela la mission na salaka ezakara bongo bien-aimé mutu oya koka azate biso tuzo mekakaka ya mona boya baba bonjour et pas vidéo que kota milayo yamba bonjour soki na tongo yamba bonjour soki na spokwa yamba bonsoir et puis na ba chrétien nyonso oyo babenga iba na nzambe ba shalom na banda kuna bino Kolesi Masia, hapa mbula bino wa uu, nisipaza ba bone na kati na sheni uyu. Pesi mbote na ngai, na ba mi na ngai nyonsu uba zula na ngapi okola. Boya ba mbote pasi bozali, bozae bele, sikanza malola hapa mbula bino. Uu, nisipaza ya malamu kusala, kola sepila kanango. Ya mabende, kola sepila kanango. Ya malamu ndia kola sepila kanango. Yangu wana na Yesu na tando ike. Topi le baraka le sole ben dans le sole bien aimé yango avaya ko banda to pesa ka le créateur de ciel la terre le kumu parce qu'il y a zanzambe a otika ka nzambe na bomo ina biso e lo ka liboso matanda ti vitanga yaka akumi sa nzambe tata presque yemo ke ina nyoso des alliés yemo pesi santé yemo pesi souffle de vie yemo pesi nyoso yango avaya ko banda mission na zaka reconnaissant ya koloba merci bosu ya nzambe créateur nanga ya kopesa elo kumu po ba bi loko to ko sala foto tsanzambe liboso poso ko tsanzambe liboso te oza futi bien-aimé ya malamu ki sala mate mais soko tsanzambe liboso okoza toujours vainqueur yango na vaya ko banda na pesa ka liboso nzambe tata na biso lokumu mokonzi Yesu Masia kumi sa message na ma père de gloire Topi saoni nzamba lola topi sobeli matonde pai na yo Seigneur Jésus Christ Nazareth. Toza reconnaissance ko ba merci pona mukula le so pesi biso. Merci parce que za nzambe na biso na tike bande ti suka mission o Seigneur kambangai na kombo na Yesu Kristo. Amen. Kambanga Yesu Masia parce que inda za nzambe foko beli la kale Yesu. Sa nzambe ilo kamala mweza te bine me. Yangu ya tu yaka na tando ike. Tu pesa kakaka wa konsey. Tu pesa kakaka wa tolu. Tu pesa kakaka wa likambo. Oye kome liba misusu. Yota unko yoka. E kome la yote. Oye bandewa koya parni ango. Soki ye li boso na yokwa. Oye bandewa ko parni ango. Yangu na tina na biso. Na tando ike. Tu yaka. Pono ko beta masolo. Pe ya ko pesa ba temwanyaji. Oye ba ninga msuba leka ki nango. Soge zela ki ya mabe. Muninga leka na ki nango. Amona ki pasi wana. Yomu totika ina sima. Soke kome liyo. Oye ba ndengi ya ko. Ko ishape yango. Pe ya ko kima yango. Pona ko zara vainqueur na vi. Bien eme li sole bendara li solo bien eme. Na kanisi na chen na biso matana TV. Ndeko na biso pena kisasa azo leksa ba video. Azali petiter na azo leksa ba imaji ya. Ta ya kisasa ndengi zo leka. Na mino na moya lelo ki sasa tisiko kura ezate bien aimé na kasi visole le kaki image le kaki dernièrement a sala ke mission ke ba congolais bazokolela kura na mboka ezate mula na mboka ezalite bazo mona pasi so lelo demo ya ngo kura ezate ta mususu e ya kala mse ke ye ye ke ini semaine ke yi atuka na mboka na biso Congo kura tozai bate ni nezo passé ya wana biso toza na mboka o to ba kusunga bien aimé to sunga ka bande kona biso na mboka na kisasa kuna to ibi kotika fami ta ba bele lio soki ba bele lio nde kona nga sali sa yoko tala mabena ba ngote poto yebi bat na biso kisasa ba betis bazana ngo ba dega bazala kana ngo mais so peto landi wana bien aimé to sali sa ba ngote ba bibo lingo e kufaka nyonso bien aimé bolingo ekuvara nyonso so mutu azana bolingo akokuvi mabe ya muninga so yuma lokola toyebi kibiso bat na biso mboka na biso ba problème zanga rate ba mabota na biso ba problème ba makambo ebele yango wana to vitaka o mula kaka o bon bali ko senga te bien aimé salisa ba bis
lona okobuka to die ba ko supporter ba ngote ba ndenga ko aider bango parce que baza vraiment na souffrance ou rezate ko lia pasi ba mape mati ba vie sociale mati pona ko lia pasi soki ozala ndeko na mboka bien aimé vidéo écoute amilio a bengio osalisa ko kanga motema te zala motema mawa bien aimé zala motema bolingo zala motema o Yesu mwana nzambe akufa kine kuruso soki azaki na bolingo te ngara sala o makambo a sala kite pona biso to bika anitika kina kwa alaksiki amour wana yango wana abaka makine kuruso pona ngai na yo to bika yango wana biso peto continue o nyoso ayebi nzambe o nyoso aportaka nkolo o ayebi ke Yesu akufa kine kuruso corona masumu na biso alaksiki nde amour pona ba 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 image oyo nzambe a ba kera manzambe yango ya kufa ki pona biso to bika bolingo wana Yesu alaksiki kuti ya munene bo ya biso kaka o pona ko salisa iza na ngo rien soko za na ngo poko kana motema o kana motema pona ni pe nime yeba ko salisa yeba ko sala bolingo to sunga tusunga bande kuna biso bazana mboka na mboka na biso na mboka tuuta Angola Brazza Kisasa mboka no Afriki soko vitelo ekuta milio nde kuna zobele la yaza na pasi kukanga mote mate binde kuna nga salisa salisa zala motema ko salisa zala motema bolingo zala motema ya ko porter bango na motema so ba sengi pesa po bible lobi mukana nzambe lobi pesa ekipesa ngayo bolingo ne ile kana mitema de otubomo na nzambe alors bien aimé li sole bien nara li sole bien aimé to ya pamba te so li sole kotini to ye so li sole kotini to ye te bien aimé yango la baba babone so matanda tv en tout cas mama matanda tv linga ne bino na linga bino na bakuba linga ngati na linga bino po biso bana nzambe to linga mutu nyoso tant li banzambe zo tinda biso zo commander ngezo obliger nga Matalanda TV linga mutu inga naza oblige na olinga yo yo mabena yo etali yo ngala kolingo parce que soki nazangi bolingo yo za peme na so na linga te bonza mazali likono mana lingende ini kuti nzambe tumona kaete tobeli la kaeta munyoso bo mutu za pembe ina ngai poko na kolinga ete ngala kolinga yo yango wana bene ne en bref ngai ko sala kaka moi resume mke pona bamboka na biso na kisasa oyo basule la papasi bakweza te vie sociale passe toy bande ya kusunga bango toy bande ya kusalisa bango po baza bande ko na biso toza baza ba famille na biso mabota na biso tika kolos masia apa mbola babonela nga oyo balanda kanga e bien aimé ba e mabau se pe na masona obeta iza ka bon bien aimé yoka tsana misala yoka me a pratique o muna nzambe pe o muna lobuka nzambe oya malamu basala akaka bien aimé ya malamu de basalaka ya mabe babwakaka ya malamu de basalaka lisole benda ka lisolo bien aimé papa bengi ngai na lisolo moko oyo ya passe pe ya mawa bien aimé toyebi epai tozo kende pato wuti toyebi epai tozo kende toyebi te bien aimé lobi na biso nzambe mutayebi lelo nde nga na yebi lelo ajonebi ke jonali lele kiboye tongo tanga itanaki na sana kibo na zoki saki boye apo na kenaki musala na ruti musala na ina koti na ndaku na sani ona koi kusala oya lelo oyebi lobi toyebi te ka nzambe mutayebi tika kolo Yesu masia asunga biso maso tozo beta tubakisa ba impi tubakisa ba mayele pienemi tata bengai esali pasi na mawa mwana na ye ya mwasi bien aimé abalaki bana na biso bakoto abalaki bakutanaki na molongani na ye basali présentation abali na ye pe officiel bien aimé bakepe na vie na bango pe ya couple nde ka ba nouveau marié ndenge ezalaka baza kovivre na bango bien ba jeune bien aimé bazo vivre na bango bien ba jeune ezo le kanango bien makamino se le kanango bien na ndenge na bango kaka ezo le kanango bien mama aye kokoma na zemi ndi komwa sa yekoma na zemi zemi akoma kinango bibi ka ibandela kobota ndenge za kanango
Et moko ba ba malaise ba nini ba posa bien za la kaka za la kaka za la kaka mais Isabelle ba zenu aussi c'est yaka bien aimé et boya ka mutu alia pas ko tete loko na munoko za rale likambo mais izala ka pona ko forcer folia pour moi na pena kati azwa pe moi quelque chose oui comme maye abana ko grandi na katani bon izaka ka bon. Maman nangai ndeko mwasi oyo papa na ya benginga maman tanga bandi grossesse na ye ezali kaneza ba douleur ba pasi ba pasi ba pasi ba pasi apo ya koma na équilibre maman moko boye ya koma na équilibre zemisko ivanda ki pina grossesse ivanda ki na uska comme sko calme mais pona ko lia ezali kali kambo azo foseka ko lia azo foseka ko lia azo foseka ko lia nzamba lola sungi zeme koma 6 mois 7 mois ou moi ibani kopusana azo continuer kazo continuer ka e ya koma mukolo mususu kopini na ye aye kobenga ye kopini ande komo papa oya benga mwana na ye kopini na ye kobenga yote ndenge nini yo bien bwana boy ye pende koma sa pesi pe sa nganga pela pona kole koma pasi mena koma forceka kolia tout ça leka kiza copine a proposé mon nina oh ça va kasi na kole kana kotala yo comme ça na sa lota mo eloko moko boye a vite fait au lia et pas vite ça peut mabe a copine na ye a besa on peut mabe te na zelo na za na na hobi mate na za na kananda kumoya copine pe aya kate aye bien aimé copine tanga ye parce qu'il peut bien na copine na ye na mama ya zemi parce qu'il na peut bien bazo solo la ndenge za la kaka ba parce que je ne peux bien copine pe alamba ki pe loko quelque chose pona ko lia ninga na ye o azala ki na zeni alamba ki pe biloko ba lia ki pe ensemble la copine na ye mais ce qui est mal après avoir ko lia biloko wala copine akende ki mama zemi passe atika la ki nde bane ko yoka sko ba douleur na li bou avane ko sentir sko alia ki ne biloko bietan alia ki biloko zaina on pe bien mais ce qui est bizarre, après avoir copié la kende kinde na sima, en tout cas, maman ya mukumba alala ki soute, maniko soua, maniko soua, maniko soua. Pour le moment, je suis soua, pour la nini, n'allez pas m'imiter, n'allez pas m'imiter, n'allez pas m'imiter. Ce que yo, na zo mona kaka do, kaka kaka le boumou, tout ça, n'inga lia kado sati kara sansa, vomi, tout ça, tout ça, ado force kaka. Ti, a kuka ikola la te bute koma ki passe pour na ye bute koma ki mula li pour na bien aimé donc etani abi non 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 mba ni pas lobi ke non ne ou sali ou la bute bon tout cas c'est peut-être au l'hôpital ba ke na mwana na hôpital mo bala memi mwana na a memi mwa si na ye na hôpital bien aimé ko koma ba komi na hôpital na maternité ba ke ipo ska ko azaki na zemi soki mwa koko so ok pa gynécologue après manango e ke senga ke ba me maye na maternité kwa zaki na zemi koma ki pena service a maternité a koma ki kuna ba bali kotala ye ba koti si ba ou pas ya lingo a spike ni pa pas ni ngamone ki na butuwa na mwete ba koti ba mwa ekografi bien aimé mwana na ekografi ekografi la si ke mwana a kufi mwana kufi me puta na journée wana azaki na yebi azo ka mwana ke mwana 6 mois déjà ba ba mouvement bene sa ma déjà na kati ya bumu bien aimé mwana 6 mois déjà mwana zo bouger azo sa ma kam nyoso ko so pa bouger ko senti ke mama pena sa di pe eh pas ko to ya mwana kimi ko to eh mwana baluki ko to mwana sali ko to il a ki saka ba singe bien aimé mais journée wana mwana azaki na yema mouvement mais après avoir ka copine ya ki alambi biloko abalie ali copine azongi na ye ya sikala kine passe ande kuma se bandaki nandinga sipota kite akene ki na hôpital na tongo nango akoma kuna na hôpital ba yambiye amandi ko mona kaka pie kaka te do azo le laka kazo le laka nzani mwana kata akufaki na ikukofe la ski mwana kufaki mwana kufi e bado ba ni ko sko e ba ni ko tu na ye nini pasaki na tongo za kinde nini ante na tongo pena mvuma na zuka libu mpenda bien ne ba mvuma ndeki za laka na zo yo kango tout ça. Mais à partir de la poko ané na mona ki pona la les équipes pour bien moi na mouvement za soute puis na zuka ko passe pena passe mais na maternité ba robine e ke sa ch femme robine e ke no biso to moni ah mona na ko fait na sa ke mona zo bouger te mona zo ninga na te mona za vivante mona za kukufa eh mona za kukufa ndenge ni en tout cas et ça qui passe na mawa
de moi 6 mais 6 mois à perdre car à moi na boue et tout ça qui en tout cas les alli comme moi a passé même et tata beninga azaki na passé moi na akufi na du bon moi na koko na du bosso akufi en tout cas et tout ça qui ibota wana si on a tout dans ce journée, on a dit que les copines n'ont rien à voir. Ils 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 n'ont rien à Mama zemi, zemi, moi na yoko bima kufana ni bumu. Entre sa ki passe na mama bien aimé. Passe na mama, moi na leli, ma bengi pe kopine, ya kopine pa soko lela, dans entre sa ki passe, mais. Et loko ya passe pe ya mama bien aimé, mokili o ya nzambe, to ye baka ko ye baka, tout na ka volonté ya nzambe. Na vi na biso kretse bien aimé, fo ye baka. O tout na ka nzambe, tout amou la ka vak vak te. Moi na ezali pamboli moi na ezali pamboli après mariage ezala karete e futi e pamboli za rané mwana pour mariage nyo se salama ce qui moi na zalité oza appelé na kinyate même na couple oza la bienté même famille a mobali oza la bienté même famille a mosi oza la bienté en tout cas binombe ope na katanda ku via couple oza kaka mal à l'aise parce que bénédiction mariage za rané e pamboli ne bana pour mon taquin qu'au bal à l'éloce qui m'ont nazaté, aussi ça m'a formé une nuance. Il y a ma prière pour n'importe quoi passer moi. Alors dès qu'on a vu ça moi c'est à ce qui déjà moi là, à ce qui déjà moi là, à ce qu'elle peut échographier n'est bien ma camion sous pied. Je veux que ça bien un sexe pour moi n'est pas tout moi à ce grandir, à ce développer pour n'importe quel boom. Mais mon colombo kaka bien aimé, bah écoute ça on a passé moi là au fin du boom. En tout cas, bien aimé, c'est là qui passe, c'est là qui m'a parce que à base à un nouveau marié, et puis base à jeune, ben la bise soit ah, botami ah, baso cola ah, et c'est là qui vient à passer minime. Et l'autre est tout le bacar en assez à moi, oh bien aimé, tout y est bacar. Moutouninho coupousse la pembe naïo. Moutouninho coupousse la pembe, et copine noire aya carana colambe la, et paraît-il. Yena copine yana ba beba naka déjà. Ba beba naka déjà kande bazalaka ko réparer, ko réparer. Tsay musika tsay mo distance mais ya moneka ah le ko ba bongisi na copine na ye, eza na ka malamu as bipe ayala ndapa yaki na ndapa mais ayi eloki sa de kakite après avoir copine na kende mama zeni mwana kufi na libumu ya 6 mois bien aimé. 6 mois tsikala yaka 3 mois pour mwana na bisa botama. Tata beninga azwa koko na ye. Mais, tala diable nenga za diable aza malin. Et tkali kaka ta eleki azemi, ta eleki azemi, 6 mois e bele bien aimé. Mais tkali kaka 3 mois kaka. Bala misuku bwa koma ape 3 mois, bala misuku bwa bota maman 1 mois avant. Ya dati ba tsaki ya kushima, tam su abota mene 1 mois avant. Misuku bwa bota ma 10 semaines avant. Pa koma na air, na mwa ba dati ba tsaki ya terme ya zemi. Et ça, ça n'est pas balané bayaka. Et ce que les cas à mouké, pas un bouman la bango, y'a moi n'a pas mouli à bénédiction la bango, écoute pas un zambé, bénédiction ce qui n'en est là. Sukoyo, eloyo, de kouana, et paraît-il, babo, bakabana déjà na mouninga wana, mais n'est-ce pas la carte, n'est-ce pas limbisa moutou, limbisi mouninga, mais pour ce qui est pémé, n'est-ce pas la tala qui est, tala ma kambé kouéline de kou moi si. Zemi ya 6 mois et loué carbo, moi la koufene. Yango wana te yaka opesa batoli bien aimé, soto zoba makambo, oye makambo, oye salamana se ya moui, oye, eza ya paspe ya mawa. Makambo tozo beta masolo, masolo eza penyo zara ya masolo penga ya vre. Makambo zoli kanabandako, makambo zoli kanabakupe, bien aimé. Toboite, koina eza lisongo. Mais aussi bon yoka na déjà solo oyoka déjà ka sala o mabé ba mabé moko bo yoka sala mabé bo beba na déjà net bo kabwana déjà bo koti sa ida binemi binemi déjà kotaki tant binemi kotaki bo comme ce que bo réparer tant bozo réparer tsai karamsika mbote mbote bonjour bonjour
Boni ça va, nanda ko bien, bana bien, kosuki wa. Boko ta ipela banzela tena bisi, tena banini na misala. Boni kuna kimye zali, kimye zali. Meko pousse epe na pembeni na osusu te. Poko pousse pembeni na oyebite azoye la susu nini, abosana ki nini. Po azoye apa yako rekipere, yo yebite. Ozaka na misu kabo motuboy. Misu ya, ya bonzambe ozana mote. Soko zaki soki ndeko mwasa zaina bonzambe. Angara mwona, ndeko mwasa na esprini ya yela kie. Me lukula yipa zaki nekaka distreka boye, doki. No sambo pia makasi zate, amonika ka muninga na ye, ayambie pe na mutema moko, balie pe ba sepeli muninga pa kei, asale pe mwa ba menaje na ndako, abongisi le pe po muninga zaki na zemi tu sa, abongisi le pe, ya moniki mutasani musala malamu, me uyebe loko ni atika ki na ndako na ote, tu uyebe espe ni ayela ki na ote, uyebe ni ne pasa ki te kati na ye, yopo uyebe ki te mutema kati na ye, suki asala ki jalo. Soit avec les locaux moko, ayoko seme. Toi, écoute, sema si moko, yamabe, n'esprit, oye bandengini. Bouto koki, bouto komi pas, ne komas, asoko asoko la te. Mwana ni boum, ni boum, pas, boye boum, zwa ni mwana sa koufa kene ni boum. Et sa li pas na mawa bien aimé, yango wana, to ye ba koza na banani, bien aimé. To ye ba na koza na banani. Musu bozo lia na ye, oebi kati na ete. Musu bozo tambo la ne, oebi kati ya motema na ete. Musu bozo seka na ye, oebi kati na ete, azo seka yon dengi, azo seko na mkati na ye motema na ya bolingo. To azo seko ya kuchola. Tudini bine mipete, pesa mbote, tuza banankolo, tuzo kabali lubanzambe na beglis, tuzo kene beglis koyoka lubanzambe, poto bongwana. Alo, enemi, eza la unati na te. Bonjour, bonjour, bonsoir, bonsoir. Mais qu'on pousse les sous de Bozara qui te écarte. C'est un moussika. C'est un moussika. Babi n'a pas de la nature pété arabiso. Ou tout le monde a la serre moui été arabiso. Mais de quoi mon aki kende konae? Babi bana me baye kore paye. Comme n'a pas mon bien. Asa qui pénétration ma bété. Mais oya moni siko. A vivre. A vivre à moni. Mais. Toyebite esprit ni ndeko mwasa na yaki nango. Toyebite nini oya yako reprante na kata ndako ya ndeko wana. Nini pa yako tisa na kata ya ndako ya nini. Loko ni pa yaki na on esprit ayako tisa na libuma ndeko mwasi. O ndeko mwasa kwa yoko lala te mwana simo akufieka na libuma bine mimo. Ndoki azali tanje. Bine mimo. Satan aza rize. Satan aza kadyan pemba. Okoye bate. Mais tant que vous avez besoin de prière, tant que vous avez besoin de prière, vous avez maman combattant, vous avez besoin de vous arracher, vous avez besoin de vous rebeller. Vous avez besoin de la vision de la vie. Tant que vous avez besoin de vous arracher, déjà vous avez besoin de vous arracher. Dans la vision. Mais tant que vous avez la distraction, vous avez la distraction, vous avez besoin de vous arracher. Vous avez besoin de vous arracher. Yango ba degeze salama. Tika nzama lola asunga biso ba eklis tozo kende bine me toyo kamatea. Ni bazo loba na biso toye ba toye ba peko sale lango. Toye ba peko tse ona misala. Nye toko mona lobo kwa nzambe. Toye ko mona bola mwa nzambe. Bine me nzamba za malamu. Bine me nzamba za malamu. Soko zana nzambe. Oko mona ne sengwe ya ko vivre. Ne ako sengwe ya ko vivre. Me soko zana nzambe te. Et nous soukara, vous agité, vous avez ma belé belé, vous avez ma souci, vous avez ma nyonso, vous avez ma bé, vous avez ma cam, vous avez ma passi, vous avez ma souffrance, vous avez ma kakatano, vous avez ma belé belé, vous avez ma tumba, vous avez ma combat. Mais ce côté qui a en zambé première position, nyonso, vous avez ma kimia. Kimia que côté la kata motema na yo, na yo moko ba. Motema na yo, comment la kimia? Vous voyez, vous avez kimia que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez kimia de vous avez dit que vous avez kimia que vous avez dit kimia vous avez dit que vous avez dit principe vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez simple que vous avez dit ko bakaka na komeka kaka ko sepelisa nzambe parce que arbitre sepelisa ye to pesa kayelo kumna onyo tozo sala to tsaka ye première position
Si on a une première position, bien aimé, on a un peu de temps, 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 on a sourire, pour ça, on a un solo solo. On a un peu de temps, on a un peu de temps, Yawe nazo panzo sango tunangani nye tunang Yawe nazo panzo sango tunangani nye nzamba li to temwanya kaye temwanya nzambe soko temwanya nzambe nzambe pe na kitse bo kontina zo mona ke e mwana openda te ya temwanya kanga te mwana openda te acha nga premier position soko na par na nga sa na nzambe fona pisi waza na obezwe cha nzambe premier position Omona lobuka nzambe omona esengo omona kimia omona nyonso mapamboli ba bénédiction nyonso elandaka eke landa yo parce que tu nzambe première position parce que ozana nzambe mosuto ko kodore kaka Jésus-Christ de Nazareth oya kufaki oya sekwaki oya mataki avec tout est accompli sera quoi ye wana oyo pa la musa ki Lazare alana ki Lazare tina kunda asekwi servi Lazare sort. Quelle puissance! Bien aimé. Tant que vous avez un football, vous avez un norme. Je suis un homme salaki. Je suis un Jésus salaki. Tant que vous avez un mot, tant que vous avez une mission. Alors, si vous avez un autre homme, vous avez un exemple. Quelle puissance! Vous avez un homme qui est un homme. Lazare sort. Lazare sort. Abimi Nakunda. Je suis un homme qui est salaki. Tant que vous avez un la mission est ta tante en zambatine qui n'a pas qu'il a cela qui m'a kamamine. Yango biso bito zo landaye toko toso bito to si nzambe toko mona ma kamamine toko sala ma kamamine toko mona ma merveille naye toko mona ese mwa nzambe pweskaza le créateur de cela te. Tiganza malola pambo la babone oyo balanda matanda TV. Balanda matanda TV. Bo imaka. Bo partajaka. Eza bien. Tozo yaka kopesa batoli bien aimé. Toko kate. Tu as un simple baléki, simple maman léki, simple tata moi si abana. Ba tata nyonso, ba yaya nyonso, ba tata bana mi bali, nga alo tata moi sabana. Na uboya te fami mnene. Mama kulutu kanga, mama léki kanga, yaya kanga, tata moi sabana kanga, nyonso ngay. Bo eme sheni, bo like, bo sabono si, insala bi, a isa kaba toli. Sante li tupe sa ate, tupe sa kaba toli. Tika Yesu Masia, oya sali kuona siya pambu na baboni o Yesu malanda rangai. Ndala linga hapino, ukontinue kuyeme kupartaje, ezaka abongo. Soki Masia Yesu Kristo azongite, Jezi ki de Nazareth, soki azongite, toko ya kaka, nisule bendara li solo. Ata misale ezayi, tuzo sala, bata yuza la mpasi me, toko force kaka, soki nisule koti, toko ya, toko beta na tandoike, pona tozwa. Pa mayele, pona toke ndeliboso, to sala kaka, oyo nzambe tatana bisazo singa. Tika kwa Yesu Masia pambo la bino, na kombo na Yesu Masia. Amen.